Nzambe amoni otie na réseau sociaux po te tolukela yango solution, ozwa mpe solution. Eza lokola ndenge obimisi yango, eya lokola eloko emonisa biso bato esusu na effet moko ya na force moko. PC eza maladi moko babwakela, ya loka malaria te, ozobela non. Bon, biso te, biso tolobi bon. Eza elongi. En plus, lelo naoloba boye par rapport mpo baoloba ke toza na ntina biso ya maquille oyo amaquilla bato nde bato baoloba ke eza banina bao mpo mama Étoile mpe elekaka, mais ezalaki tournage. Yango bango baoloba yango ebele na bapage, babiki eza makambo ya lokuta, eza tournage. Soki bolingi boyebaka eza mbasu ya solo, bomona awa na ye ndenge eza gonflé, en plus bomona misu na ye ndenge eza ya kokota. Eza tournage te, eza makambo ya solo, eza mbasu. Bon, tolobi lelo ke babwakeli ye. Omoni ke soki ozalaki esi ozoyebake bo, tosenga na baye basalisaka bayeli nzela, mama, tosungaka mpe sikoyo, parce que to baye babwakeli ye. Na ngai nasengi na baye basalisaka mosala wana, botalaka mpe place bobwaka bamai, bobwaka bato baretour bango, baterrasse eza, bapont ezali. Soki osalisi motu, bwaka mai na yo na nini. Bato mosusu akozala makila pete. Ntango osalisi motu, obwaki mai, mosusu akonyata ngo te. Bato mosusu anyata mbasu, eza ya ye te. Mbasu, yoka, mbasu, nga batetanga mbasu. Nga naoloba likambo nayebi. Mbasu babwaka yango te ke eleka. Mbasu babwaka yango kaka mpo moto anyata yango. Ntango moto anyati yango, elongo ekepa na ye. Mbasu ezalaka bongo, kokasa te ke so batraite ezala nzoko maladi nyonso, babwaka mai nango na toilette te, babwaka mai nango kaka na nzela. Donc etambolaka kaka, ecirculaka kaka. Soki elongo epa na ye, ekende ka epa na ye, ezalaka nango kaka. Mwana anyataka mpese na age ya 10 ans, azongi ndako, azokwata nzoto mobimba. Lobi na ntongo mpese manifeste nzoto mobimba. Ndeta bake kotraiter, babi oyo eza ebwakela te, anyataki. Eza temps to se soutenir de vrai, to se soutenir de vrai na ndenge pasi oyo moninga aza nango. Nga nayoki pasi na ye. Nga kuna azalaki yango na likolo na banda olala te, motema etelaka sikoyo, elongi biso ekoti bongo, aolala ndeni. Donc to se soutenir kaka na baprière. Ata ku tozwi ye na telefone te, totiaka ye kaka ata na maboko ya Nzambe. Nzambe abatela ye, parce que lelo oso nada aza te, motu to aremplace rôle na ye. Ebele tozanga bango, bazalaka lisusu tata bato bayaki nga na oremplace ye, mais basala yango kaka lokola bango. Donc Nzambe asunga ye, atelema, azongela misala na ye, parce que aza mpe na baactivité na ye ebele, bacontrat mosusu asignaki, efala voyager, mais azalaka mpe social déjà. Nga nada eyambanga na Lubumbashi, nakenda mamu na nga, nga moko nakomi, nabengi nada: "Nada, nakomi Lubumbashi, yaka ko." Nakomi place aza, atambola na nga, owaki ebeta matolo nde mo yaka tokende. Donc nga na notambola na ye, ye akumbaka nga, avanda kote, totambola biso mibale na ndenge tosilisa makambo nyonso. Mama Melia, mama Mochopi, ngai naloba boye na oyo na nde nalobi kaka mwana ozongaka na baye basalisaka. Ça veut dire soki eza ke osalisi motu, obwaka libanda mpo ozwaka innocent, gouvernement aluka bino, aluka bino, aluka bino nde bosalisaka mbasu ke olongola epa limbondo mpo mapati aleki ezwa mapati oyo ya bato innocent. Gouvernement aluka bino, afandisa bino, bakokoko na biso, banani na biso, bobenga baesprit na bino, bolukela yango stratégie ya koprotéger. Bakufa. Nyonso basangani. Mosusu mpe ezala yango eloko te, mais akufi ne ka innocent. Batetaki oza mama koyoka ndeko na biso artiste ya comédien nada mpe papa social. Merci beaucoup, parce que ngai mpe naloba te, parce que bato baloba babia mingi, baloba mpe makambo eza important. Merci mpe opesi ngai na. Toutefois, ngai na lepa na nga aza leki, tokomi na kobenge mwana, parce que nada mpe aleka na banzela na biso, réveil, tout ça. Donc aza mwana oyo akuti biso kati ya mosala. Mpo na ngai naloba boye: omoni, vie eza na brouillon te, vie nyonso yango yango nde bato oyo bazalaka pembeni na nga, nayebisaka bango kosambela eza ya heure nyonso, ya temps nyonso, tobukanaka te, ya temps nyonso. Ntango ozolia na kasa, zalaka na Yesu. Ntango mpe korouler, ntango ova na bandako ya bien, zalaka na Yesu. Eza vraiment important. Toutefois, moko na moko ayebi etamboli na ye, esika azokende, ta okota esika azovanda. Mais ya motuya ezali lokola ndeko na biso a se manifeste, amilakisi ke aza kobela. Toloba mingi te, parce que koloba mingi eza kofunga mpe baporte. Biso baoyo toyebi Yesu mwa moke, tobondela mpona ndeko na biso Nada. Nzambe mpenza apesa ye kimia, parce que so azali na mposa kogarda ngo ye moko, akabela kaka ndenge mwana nga na be mabe alobi, akabomba ngo kaka ye moko. Lokola apublie yango, eza likambo asengi soutien. Soutien ezali moralement, physiquement, spirituellement. Eza na badi na biso te, parce que babiloko mosusu koloba eza kotouche motu, kopesa so moninga mpasi. Aza na ntango ya mpasi, to console ye. Nga aza aleki na nga, abela mbasu. Mbasu eza maladi moko osaka mutu. Soki abwakeli mbasu, asalisi, akoti yo prison, prison makala. Eya neti afundi yo na kati ya sucette. Sucette ezotala sikoyo okota makala, donc abomi yo, ya liwa. Donc tobondela mpona Epelisaka motema, epelisaka motema. Nangi nayebisa ye, ezala makasi. Lokola bayebisi nga, bayebisi biso awa, aza na prière. Moto abikisaka lokola Nzambe, moto abikisaka lokola Nzambe aza te. Ye moko akota na prière. Bon, bakota rendre wana, Nzambe ka nde moto ayebi. Biso towana biso banzambe te. Ye moko mpe mosusu mpe ayebi. Mosusu ayebi te. Donc abondela mingi, akɔta mpenza, et puis ezala vie na ye. Ozomona, mpo mingimingi biso bato toyaka na Nzambe kaka soki toyoki mwa pasi. Nzambe aa mwana kwado te, aa mwana kwado te oyo ebika motuka nde kobeba koya atya te. Nzambe aza Nzambe na biso, papa na biso, abombaka biso. Tosalaka mpe bajete, voilà, tosalaka mpe bajete.